Bonjour, bonsoir na peuple congolais. Wabino molobeli ya mboka, le prophète surnaturel King MBLisé, guide de la révolution congolaise. Peuple congolais, mbula ebeti na province ville ya Kinshasa, capitale ya RDC. Incompétence ya Félix Tshilombo, bomoni lolenge kani peuple congolais, peuple kinois bakufi. Je suis natif de la ville de Kinshasa, né à Kinshasa, sur l'avenue Kimwenza numéro 12 na Yolo Sud. Depuis indépendance, nanu toyoki route nationale numéro 1 ekatani lolenge ekatani wana te, côté ya Matadi Kibala. Nanu toyoka te commune ya Lingwala mai ekotela bato ntina bandako mpe bato bakende kokufa. Alors, peuple congolais, nasengi une minute de silence mpona kotalisa bolingo na biso na bandeko batiki biso. Merci. Merci beaucoup na peuple congolais. Nalipesa bandeko na nga bacongolais bilan ya bandeko batiki biso, ezali pasi pe mawa. Yango naza na yango awa. Nous avons plus de 180 morts na mokolo moko. Route nationale coupée en deux. Cela signifie quoi? Yo moto ovandi na libanda mboka bambula ebele, ezali route ememi ekei ti na Bakongo, ti na Matadi, ti na Mwanda. Yango nde route nationale numéro 1 na nzela ya Matadi Kibala ekatani en deux. Soki moto awuti province ya Bakongo, même ya Mbanza Ngungu, même azali mosika te na Kazangulu, moyen akota na Kinshasa eza te. Moto oyo mpe aza na Kinshasa, moyen akota na akende Bakongo eza te. Tozali na 38 787 ménages inondés, bandako oyo ezindi na mai, 280 maisons écroulées, bandako oyo ebukani, ekufi, etioli, 64 nouvelles têtes d'érosion dans la ville de Kinshasa après une pluie. Bandeko na ngai, ezosala pasi pe mawa. Ezali nini? Bacaniveau oyo tobengi na lopoto ya lopete baterrasse esalaka su mosala te. Nani gouverneur? Ce voleur de Gentiny Ngobila, soutenu par la sorcière Denise Nyakero, tuti rwandaise. Po Gentiny Ngobila abala mwasi ya rwandaise, ndeko ya mwasi ya Fortuna Biselele. Avoir une femme rwandaise au Congo, tu deviens intouchable selon Tshilombo, parce que lui-même il a sa sorcière rwandaise tuti, abala ye te, ezali ya tobengaka mwasi na nga, mobali na nga, yaka tovanda. Et les trois enfants oyo baza na bango, Christina Nyakero, Serena Nyakero, Sabrina Nyakero, baza bana ya Tshilombo aboti na Denise te. Po Denise na Tshilombo baa na bana te. Fanny, tozongelaka yango ntango nyonso, Fanny Tshisekedi aza mwana ya Julie Yoka, mama ne aza Mongo, membre ya INC. Petio Anthony azalaki aide maçon. Soki oyoki na poto asalaka bâtiment, seke aza na construction bandako, ye azalaki aide maçon. Anthony, mama na ye eza Clemence, petite sœur ya Rossignol, petit frère ya Nando, na Yolo Sud na Kembe. Je donne avec de précision. Alors lelo yo Tshilombo, dans un état de droit, tu devais démissionner. Il y a même pas longtemps na Kishishe, plus de 300 morts. Lelo plus de 200, plus de 180 morts. Na ba oyo bakufi na Kwamutu, na oyo bakufi na Bakongo, oyo bakufi na état de siège, bato bazokufa. Nous avons plus de 1 million de morts na 4 ans na yo ya pouvoir ya terrorisme. Tshilombo c'est un terroriste. Tshilombo azali incompétent, azosala amateurisme au sommet de l'État. Alors peuple congolais esengeli totelema. Peuple congolais esengeli totelema, mwana mobali oyo tolongola ye le plus vite possible. Tshilombo c'est un terroriste. Il sème la terreur. Bomoni yango na Kwamutu. A semé terreur kuna na Est. État de siège, il n'y a rien de nouveau. État de siège. Bandeko na ngai, nalobaka makambo na ntina na état de siège. Bozomona, il n'y a rien, toujours bato bazokufa. Nalingi natangela bino depuis état de siège ekoma. État de siège décrété au Nord Kivu et en Ituri. L'histoire retiendra que un état de siège avait été instauré dans nos deux provinces ci haut mentionnées, apparemment dans le souci de ramener la paix, la sécurité, l'autorité de l'État, mais hélas, à la grande surprise, ce dernier était transformé en mobilisateur des recettes et avait permis à l'ennemi ADF, groupe armé étranger, M23, d'élargir leurs moyens d'action. L'histoire retiendra que c'est à l'époque de l'état de siège que plusieurs véhicules et maisons ont été incendiés sur les axes routiers Beni-Kisinda, Kisinda-Karuruma, Beni-Bunia, Beni-Biakoto, Mambasa, Beni-Butembo. L'histoire retiendra que c'est toujours à l'époque de l'état de siège que plusieurs personnes ont été massacrées à Lume, Bulongo, Mutwanga, Kikingi, Rugenzi, Lua, Noli, Kamango, Nobili, Kainama, Luna, Makisabo, Mwenda, Nzenga, Masambo, Eringeti, Samboko, Kondo, Bulambo, Kaulu, Kalingeti, bakombo eleki ebele. L'histoire retiendra que à l'époque de l'état de siège que la prison de Kamwangour de Butembo a été attaquée par 80 ADF qui avaient réussi à libérer plus de 1000 détenus, dont plusieurs criminels. L'histoire retiendra que c'est à l'époque de l'état de siège qu'un commissaire supérieur principal de la police nationale avait été tué et sa garde à Butembo. Ces jeeps étaient tout incendiés sans aucune intervention. L'histoire retiendra que c'est toujours à l'époque de l'état de siège que la ville de Butembo est devenue ingouvernable avec des attaques maï-maï presque chaque jour. L'histoire retiendra que c'est à l'époque de l'état de siège qu'un citoyen avait été tué par un policier lors des bouclages systématiques de véhicules auto, moto à Goma par la maximisation des recettes. L'histoire retiendra que c'est à l'époque de l'état de siège que le territoire de Rutshuru est passé sous contrôle ennemi du M23 avec des points stratégiquement comme Bunagana, Rutshuru, Centre-Ville. L'histoire retiendra que c'est à l'époque de l'état de siège que le phénomène 40 voleurs s'est dangereusement développé dans tous les quartiers de la ville. L'histoire retiendra que c'est à l'époque toujours de l'état de siège que les cas de meurtre, assassins et kidnapping se sont accentués en ville de Goma. Bandeko, liste eza molayi. Alors, peuple congolais, un peuple se libère. Debout Congolais, sauvons le Congo. Tangu Zifueni, Di Badia Kukumbana, Sai Inenea. Lelo yo, Tshilombo moto apesa yo pouvoir, c'est Joseph Kabila avec Paul Kagame. Tshilombo, oyo ozosala, c'est plus que la sorcellerie. Même le diable s'étonne. Tshilombo, obebani na bato nyonso. Eza lokola mobali moko abali mwasi, quelque temps après a divorcé, abali mwasi ya mibale, a divorcé, abali mwasi ya misato, a divorcé, abali mwasi ya mine, a divorcé. En réalité, mobali wana nde aza mabe, eza basi wana te. Bandeko na nga bacongolais, c'est le guide de la révolution congolaise, le prophète surnaturel MB Élysée, sentinelle de la RDC, la voix de sans voix. Lelo bandeko bakufi na Kishishe, c'est Tshilombo. Bandeko bazokufa na Est, c'est toujours Tshilombo. Mais bandeko na nga baluba, comme moi, je suis Muluba, Mujila Kasanga Mwachimbao. Mais je suis nationaliste, suis pas tribaliste. Mais bandeko oyo boza kondima Tshilombo, 4 ans, il n'a rien fait. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas d'électricité, il n'y a pas d'infrastructure. Tala lolenge bato bakufi. Ya lobi eza makambo etali réchauffement climatique. Nalobaki na bino, Tshilombo il souffre de la maladie mentale ya trisomie 21. Ata otomboki, ata oboyi, misala nde yango wana. Tshilombo, c'est un malheur pour notre pays, c'est un porte-malheur. Je suis né à Kinshasa vers les années 60. Jusqu'à ce jour, je n'ai jamais vu route de Matadi, nzela wana ekatana en deux, namona yango te. Bainondation esalama na Kinshasa, bato bakufa 3, 4, 5, mais oyo ba plus de 180 morts, namona yango te. Eza signe moko prophétique ya malédiction que à la tête du pays, celui qui n'a pas gagné les élections. Eloko Nzambe abandi kofrapper mboka Congo, lolenge afrappaka bamindelo banyokolaka Afrique, okomona baouragan, bamai, bamoto, bamipepe, ezali baarme naturelle ya Nzambe. Nalobaka yango, ya 5 armes naturelles: mai, mopepe, moto, mabele na peuple. Eza baarme naturelle ya Nzambe. Nzambe autilisaka yango lolenge Nzambe autilize mbula. Mpo yo peuple congolais ozososola te, olingi kobengana Tshilombo te, olingi un leader politique atelema. Suis leader politique, suis leader politique, qu'on vous dise quoi? Martin Luther King atelema mpona racisme esuka kuna na États-Unis, lelo oyo niveau nango ekita. Desmond Tutu atelema mpona apartheid na Afrique du Sud. Papa Simon Kimbangu atelema na époque na ye. Lelo ngai, guide ya révolution congolaise, natelemi. Yo olingi kaka bao baza na mboka, mais non, oyo eza régime ya terrorisme, ezosemer terreur. Je vais vous balancer une image et vous allez regretter. Parti politique ekomi, non, c'est vraiment non, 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 il faut plaquer, comme avait dit Kulutu Ngwanda, ce petit voleur oyo azoboma mboka, koplaquer ye na se. Mpo botala UDPS Lubumbashi e Kasumbalesa ekomi milice, nouvelle milice ya Tshilombo. Na bamoto bazobomba minduki mpo na koboma bandeko na bango Bakatange. Olongwe na Mbuji Mai, mai eza te, courant eza te, miba ezosala te. Olongwe na Mbuji Mai, oye na Kananga, omoni ke na Kananga mpe eloko eza te. Ozwi train na Kananga ti eke kotika yo wapi? Na Lubumbashi. Kuna na baChristian Tshisekedi akomi na makangu ya Fifi Masuka, kosangisaka na ye nzoto, kolalaka ye matin, midi, soir, kopiller minerais ya mboka na biso. Bandeko na biso Bakatange bazotala bino. Mabele wana Nzambe nde apesa bango. Kikwiti, Nzambe apesa bandeko ya Kikwiti, hein? Mposo totuni, oza Congolais originaire, pourquoi tolobaka district? Pourquoi tolobaka territoire? Pourquoi tolobaka groupement? Pourquoi tolobaka village? Nous devons réfléchir. En Belgique, il y a des Belges, mais mibale, les Flamands et le Wallon. Oui, ce sont des Belges, mais aza Flamand ou aza Wallon. Ndenge moko mpe na Congo, toza na bikolo ebele. Mabele wana ya Katanga, Nzambe apesa Bakatange. Biso, Nzambe apesi biso diamant industriel, Baluba, na mboka oyo Mbujimai. Na 4 ans, il n'a pas réhabilité Miba. Mpo na nini? Il n'a pas la notion ya gestion. Atikala kogérer te, atikala mpe kobala te. Azalaki Mario epai Gisele Mpela, azalaki Mario epai ya mwana mwasi oyo, la Rwandaise Tutsi, la sorcière. Mais lelo oyo Joseph Kabila apesi yo pouvoir parce que tu n'as pas gagné les élections. Lelo bandi kofaire souffrir les Katangais. Bolanda video bino moko, nalingi te koloba mingi. UDPS milice armée. Soi-disant inspecteur wa la police wa Okatanga nde afanya bo crime mu niveau province mone vile. Botala moto. Inavumbula arme bazofutika mu moto ba UDPS na Norbert Ilunga. Bojo oyo nauwa bantu mu niveau province ya Katanga, bantu bote be nakufa mu Katanga ni Norbert Ilunga na ba UDPS. Mone vile benafuchika arme mu moto, force armée ya République, nos FARDC banavumbula. Mwe benye mone image mule, bandugu wetu banafuchika maarme juu ya kwanza kuwa population katangaise kila saa, kila wakati. Mutire attention mukupanda mamoto bushiku. Aba ndugu wetu batueur en complicité na Norbert Ilunga. Norbert Ilunga jo na bapatia maarme. Tunadénonce, tunadénonce. Pasi mpe mawa. Norbert Ilunga, Congolais katange, au service ya terroriste Félix Antoine Tshilombo. Nos frères baza na mboka Katanga. Nzambe nde apesa bino mabele wana. Un peuple se libère. Opération zéro moto na Katanga. Boyebisa baluba nyonso bakumbaka moto, bozonga na Mbujimayi, allez construire chez vous. Moluba akumbaka ne moto te, aza correct, botika ye. Mais moluba oyo akumbaka moto, c'est un criminel, azali milice ya Tshilombo. Un peuple se libère. La parole de Dieu déclare: ne touchez pas à mes oints, ne faites pas du mal à mes prophètes. Tshilombo avec Kiabula, avec l'inspecteur ya police Norbert Ilunga, ainsi que son conseiller, bakamati, babomi prophète Jérémie Moxa, babomi chauffeur taxi, toujours sont des Congolais katangais, babomi étudiant ya oyo azalaki kotanga na université Horizon. Soki ezalaka na Mbujimayi que les Katangais ou nos amis de Bandundu ou nos frères Bakongo ou nos frères Mongo Bangala, mbele basilisi bango na Baluba Mbujimayi na koboma. Po Baluba Mbujimayi sont des sauvages. Oui, les hommes de Baluba ya Mbujimayi, ils sont très sauvages. Mais Baluba oyo ya Kananga, babengaka bango Baluba na kobenga, mais bazali bena luluwa comme moi, je suis mwena luluwa. Tozali bato moko toyebi ovanda na bato. Les femmes Baluba ya Mbujimayi nde bayebi savoir vivre. Mais les Baluba ya Mbujimayi mibali sont des sauvages, sont des terroristes comme oyo Tshilombo. Peuple katangais, Congolais du Katanga, prenez-vous en charge. Tchabula abomi elongo na Dani Banza, batindi bango na Denise Niakero, rwandaise tuti, la sorcière, libulu manzengele wana, arme na bimisi bamissile non conventionnel, azali lipwa molaso ndumba kidobika, atindi bango baboma na Tshilombo le peuple katangais. Bino bovandi, un peuple se libère. Botalaki Bachinois te na Coupe du monde na Qatar? Bachinois bamoni match ezobeta, mutu moko te alati masque. Bachinois babima, bamesure oyo batielaki bango ekweya. Botalaki bapeuple iranien te? La jeunesse iranienne, babomi jeune fille ya 22 ans na Iran. Oyo jeunesse ebimi 3 mois ti lelo, bapendre mibale, mais bazocontinue kobima. Et la police de mœurs, balobi fini la police de mœurs, batelemelaka peuple te. Peuple katangais, jeunesse katangaise, réveillez-vous. Moluba nyonso atambwisaka taxi, moto, azonga Mbujimai. Baluba mosusu oyo bazosala misala na bango normalement, bavanda, eza mboka na biso nyonso. Boyebi bandako, bokende kotikela bango balettre. Opération toyebi bandako, bopesa bango 24 heures. C'est un mot d'ordre: zonga na Mbujimai parce que tu es un terroriste, zonga na Mbujimai parce que tu es un criminel, zonga na Mbujimai parce que tu es un assassin, ozali milice ya Tshilombo. Baoyo babengi UDPS Kasumbalesa, UDPS Lubumbashi existe lisusu te. Prenez-vous en charge. Boloba na bango bazonga na Mbujimai, bakende koconstruire chez eux, parce que les taxis moto sont la milice de Tshilombo. Bazobomba minduki na bakiti, babomaka bandeko na bango bakatangais. Vous n'êtes pas leurs frères, vous, pour eux, vous êtes leurs ennemis. Bandeko na nga bakatangais, je vais vous dire une chose: qui a tué le patriarche Baba Kyungu, son fils et son ministre ya assemblée provinciale? C'est Tshilombo avec Denise Nyakero. Depuis 60, soki une autorité ya mboka na biso abeli, akendaka Afrique du Sud. Soki ake Afrique du Sud te, ake Europe. Bakoma kokende na ntango ya Joseph Kabila, bamosusu bazokende Inde. Pour la toute première fois dans l'histoire politique de notre pays, bazwi autorité lokola ya rang lokola Baba Kyungu, oyo azalaki parmi les 13 parlementaires na Union sacrée wana. Ezalaki véritable Union sacrée oyo union eza union de voleurs. Bazwi Baba Kyungu, batindi ye na mboka oyo Angola, mpe Tshilombo abomi ye. Tshilombo a le sang de Baba Kyungu. Mes frères katangais, Tshilombo a le sang de son fils qui est mort. Il est le sang de son ministre. Tshilombo a le sang de l'homme de Dieu, de oint de Dieu, Jérémie Moxa. Mettez-vous debout. Sauvez les Katanga. La jeunesse katangaise, c'est l'avenir de demain. N'acceptez pas de faire des marches pacifiques et remettre à un criminel comme Kiabula. Memo, quel Memo? La vie humaine est sacrée. J'aimerais encore balancer cette vidéo. C'est vraiment, non, inacceptable, intolérable. Oyo Tshilombo aza kobomaka bandeko na biso, un criminel à la tête du pays. Je ne peux jamais accepter cela. Moni banduku etu ba UDPS. Baza banduku te, bilulu ya UDPS. Complicité na Norbert Ilunga. Tala nde bafungoli kiti. Bamoto. Benafana bo crime au niveau province. Mone vile force armée inavumbula arme bazofutika mu moto. Ba UDPS na Norbert Ilunga bojo na uwa bantu mu niveau province ya Katanga. Bantu bote bena kufa mu Katanga ni Norbert Ilunga na ba UDPS. Mone vile bafutika arme mu moto. Force armée ya République no FARDC banavumbula mwe wenye mone image mule bandugu bafutika ma arme juu ya kwanza kuwa population katangaise kila saa kila wakati mutira attention mukupanda mamoto bushiku aba nduku wetu batueurs en complicité na Norbert Ilunga. Norbert Ilunga jo na bapatia ma arme, tunadénonce, tunadénonce. Na ville ya Lubumbashi, pièce contre pièce. Mais okomona ndeko mosusu moluba qui n'est pas nationaliste abandi mpe kofungola monoko koloba tufi na yo. Oui, nafingi yo, tufi na yo, tufi na yo. Tshilombo n'est pas un dieu. Vous savez pourquoi ces trois provinces etikala komona ata lumière te? À cause ya idolâtrie. Dieu n'aime pas les idolâtres. Nos frères ya Équateur, ils ont adoré Mobutu. Sakombi Nonga bimisa asali video, basali ba image Mobutu na azobi photo Mobutu na mapata. Lelo Équateur eza développé te. Même mboka Mbandaka à cause ya idolâtrie ya Mobutu 32 ans. Bandundu, ville ya Bandundu, goudron eza te. Bandako eza na mandalala, na bafleur, na banzete entouré. Pourquoi? Nos frères de Bandundu ont adoré le patriarche Kizenga. Bandundu eza développé te. Toye na Kasai, Albert Kalonji, babenga ye Kalonji Mulopwe. Il était na sud Kasai, Mbujimayi, ils ont adoré Albert Kalonji. Balongwe wana, baye na moko wana Mukuna et Dieu. Badore mutu. Kasai ekozala développé te. Vous devez vous repentir. Baye sikoyo na Kadima Yesu akufa. Baye koadorer Etienne Tshisekedi. Maintenant, ce que vous faites là, c'est l'idolâtrie. L'idolâtrie, c'est quoi? Aimer une personne, aimer ta femme, tes enfants, tes biens, ou une autorité de plus que Dieu. C'est ça l'idolâtrie. C'est ça l'idolâtrie. Mpo na yo, soki otali film ya baindien te, okozala na kimia te. C'est ça idolâtrie. Olingi oza na ndako ya libala, molingi sexe koleka nyonso. C'est ça l'idolâtrie. C'est pourquoi Équateur depuis 60 etikala kozala développé te. Omoni Bandundu etikala kozala même développé te. Les deux Kasai etikala kozala développé te. Mais boza na miba, boza na diamant kuna na Chikapa. Mais botala Katanga, aucune autorité ya Katanga, Tshombe batikala koadorer ye te na Katanga. Ezala na Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema, Kisangani, bazalaki na baautorité, mais batikala koadorer bango te. Trop, c'est trop. Debout Congolais, sauvons le Congo. Tshilombo abebani na bato nyonso, akomi koboma nos frères de Katanga. Moi, je n'accepterai pas. Je suis le leader, le guide de la révolution congolaise. Je n'accepterai pas que ndeko nanga congolais mongo, ndeko nanga congolais ya Bandundu, ndeko nanga congolais ya Kisangani, Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema, même na Kinshasa, Muteke, Muumbu, basakana na ye na Tshilombo. Bokomi kobotola bato bandako. Moïse Katumbi a gagné procès avec monsieur Pascal oyo azalaki incapable ya kodiriger équipe lokola Lupopo. Yo omoni ke Moïse Katumbi alobi nanu te, aannonce nanu te, asali lokola ndeko na biso oyo Mukwenge alobaki eloko te. Bofingi Mukwenge, bovilipender Mukwenge. Moïse Katumbi, le silence c'est une arme. Avandi na ye, olingi akota na buzoba na yo mpe na busoto na yo, akota na incompétence na yo. L'excellent gestionnaire des affaires de l'État na 21e siècle, c'est Moïse Katumbi. Il fut gouverneur 8 ans et 8 mois. Il a fait de bonnes choses. Etikala le poste frontalier ya Kasumbalesa, qui a construit ça? C'était le deuxième poste frontalier après Matadi, c'est Moïse Katumbi. Le pont Lualaba, il a construit un nouveau pont, le pont le plus bétonné, car le pont ya le maréchal ezali le pont suspendu. Atiki bainfrastructure, il a construit des universités, des écoles primaires, des écoles secondaires. Moïse Katumbi Chapwe, mwena menji, bana babena Kasai badi bakwindila basa mulongo kubafushi mbundu to mu 2023. Amba diyi Moïse Katumbi Chapwe, yo lelo telemi. Non, ça c'est du terrorisme. Okomi kobundisa Moïse Katumbi. Tala, ndeko ya Moluba azali patriote comme moi, président ya tribunal ya commerce, amoni babandi kobenga ye, même na conseiller na yo spécial ai, bakomi kopesa ye bamenace de mort. Oyo aza soki avocat lukuta, Peter Kazadi, kata kaka en faveur ya monsieur Pascal. Mais non, c'est la justice qui élève une nation. C'est nous, il n'y a pas la justice. Leki na yo abotoli immeuble sur avenue Lukusa ya Ave Maria ya papa ya 90 ans Mongwandi. Lelo soki oza na procès na Moluba, Moluba kogagner yo. Kongo eza ya Baluba kaka te, eza ya biso nyonso. Osukisi wana te. Moïse Katumbi alingi avoyage. Il est membre ya CAF, aza membre ya FIFA. Babengisi ye, ozoboya Moïse Katumbi abima. Mais yo, bandeko na yo Baluba miyibi, okanga ata moko te. Tolanda Moïse Katumbi Chapwe, mwena menji. Excellence, vous êtes en train de sortir du pays par une voie inhabituelle. Pourquoi Mokambo et non pas l'aéroport de la Luano? Je ne savais pas que le Congo appartient à seulement quelques individus. J'ai demandé l'autorisation de survol. Ça fait déjà plus ou moins maintenant une semaine. Et le patron de service de renseignement a décidé de ne pas donner l'autorisation. Je ne sais pas si peut-être ils ont acheté ce pays et combien on doit rembourser pour que les gens soient autorisés. C'est vraiment très triste. Les histoires que nous avions combattues, ça recommençait encore. Et heureusement, il y a des pays qui sont encore civilisés et j'ai demandé l'autorisation en Zambie. On venait de me donner l'autorisation. Donc mon avion m'attend en Zambie. C'est vraiment triste. Où êtes-vous en train de vous rendre? Je suis en train de partir au Qatar pour la Coupe du Monde parce que nous avons une réunion aussi. Je suis membre de la CAF et je suis aussi membre de la FIFA. Et j'ai demandé l'autorisation. Mais comme il y a des gens qui s'approprient ce pays, on croit que tout est permis. Trop, c'est trop et il y a un temps pour tout. Mboka eza ya biso nyonso. Olingi obotola ye société, obandi kopriver Moïse Katumbi abima. Matata Mponio, Cour constitutionnelle a déclaré qu'azali incapable ya kokata likambo, aza compétent te. Olingi susu, mpo aza candidat président de la République, olingi susu olongoli président Cour constitutionnelle wana, otie ndeko na yo, bazongisa procès. Donc olingi ozala candidat unique. Osali 4 ans, tokomi 5e année, ezali kopréparer baélection, mpe nayebi ke baélection ekozala te. Ozokosa bato. Tshilombo, motu na yo esalaka to esalaka te. Oyo esedi, oyo ezali régime ya terrorisme, ya baterroriste. Et Tshilombo, c'était terroriste, il faut kolongola ye par force. Obebani na bato nyonso na Genève. Olobaki nini? Les changements, c'est Martin Fayulu. Pas même 24 heures, ochange, obebani na Martin Fayulu. Vital Kamerhe, plus intelligent que toi, azwi yo, amemi yo na Nairobi. Obebani na Vital Kamerhe, obwaki ye na prison, ovilipender mwasi na mwana. Esili te. Delphin Kaimbi, numéro 1 ya Demiap à l'époque, alobi moto oyo Vincent Karega aza criminel, abomi bato na Afrique du Sud. Obomi ye, otindi major Clément, garde corps rapproché ya papa leki na yo monseigneur Mulumba, bake bazwi ye, babomi ye. Esili te. Na novembre. Kaka yo mobomi terroriste Tshilombo, oyebisi otindi Ibalanke, lelo ozokipe lisusu, osundoli Ibalanke. Yebisa général Mukutu, auditeur général ya FARDC, alongola bamandat contre baélément ya M23 ya crime de guerre, crime contre l'humanité et crime na génocide. Kaka yo obomi général Mukutu. Tshilombo, kaka yo obomi baconseiller na yo, bakosi COVID-19, obomi papa leki na yo, obomi tout ça. Mpo na nini? Denise Nyakeru, Ruberwa, bango nde bazotinda yo: boma, oboma, boma, boma. Obomi Ruberwa, plutôt Ruberwa moto atindi yo obomi ndeko oyo, comment il s'appelle encore? Merci Saint-Esprit. Obomi l'organe Kitenge Yesu, obomi baconseiller, les deux maîtres avocats, obomi bango. Tu continues à tuer. Oye sikoyo na Katanga, oza kaka de koboma peuple congolais. Totelema, tobengana Tshilombo. Tshilombo awuti koloba na alobi na congrès awa na parlement na baparlementaire: na ndimi tokoyokana na M23 te. Je vais vous balancer image. Aujourd'hui, c'est mercredi, mais le 12, lundi, M23 na Kibumba, na Est, territoire occupé, FARDC koti, bakutani na M23. Je vous ai dit, na liwa ya Tshala Mwana, Tshilombo soko abimi, il se passe des choses. Tshilombo abimaki, bakangi Jean-Marc Kabund. Tshilombo abimi, bakangi François Beya. Tshilombo abimi, mwasi oyo aboti na ye bana mibale, Gisele Mpela, bana elongi lokola Etienne Tshisekedi, mwasi oyo aboti na ye bana mibale, bakangi. Balingaki kovioler ye, mais Dieu n'a pas permis. Ordre ya Denise Nyakeru, la Rwandaise tutsi, la sorcière. Ordre ya Denise Nyakeru, c'est elle qui dirige avec Ruberwa et RCD Goma, la République démocratique du Congo. C'est regrettable. Tshilombo, tu vas payer. Tshilombo, tu vas payer. Tshilombo, tu vas payer. Ainsi que yo, Denise Nyakeru, Libuluma Nzengele, tu dois payer, tu vas payer. Trop, c'est trop. Tshilombo abebani na François Beya. Tshilombo abebani na Jean-Marc Kabund. Tshilombo bebani lelo na moto obengaki partenaire, Joseph Kabila. Le Tshilombo bebani na obengaki partenaire fiable et nécessaire, Paul Kagame. Tshilombo bebani na Moïse Katumbi Chapwe. Obosani Genval, obosani Genval, obosani avenue Louise kuna na XL na Bruxelles, oyo asombela yo bacostume, oyo alatisa yo pour la première fois dans ta vie sous-vêtement ya pembe. Oyo taka basous-vêtement ya noir mpo ntango ozokola bona osuba na bilamba. Obosani moto alatisa yo sous-vêtement pour la première fois de ta vie, amema yo na jet privé. Obebanaki baescroquerie no na États-Unis, ye abongiseli yo, amemi yo na États-Unis. Moïse Katumbi Chapwe, mwena menji muluma mwimpa wa mei malenga. Obosani 1 million 500 000 dollars ya congrès Moïse Katumbi adonné mpo bosala congrès. Obosani jet privé, bahotel kuna bokendaki na Genval. Obosani lelo oyo acharnement na yo contre Moïse Katumbi Chapwe. Peuple congolais, ce monsieur ne mérite pas diriger notre pays. Alobi na Muyaya azoloba: nous sommes agressés par M23 soutenu par le Rwanda, pas de négociation avec des terroristes. Il a dit ça plusieurs fois. Mais aujourd'hui, regardez, c'est lundi. Aujourd'hui, nous sommes mercredi. Mercredi le 14. Mais lundi, bandeko na nga bacongolais te, oyo ekomi, bolukela yango kombo, bolukela yango kombo, parce que ekomi likambo mosusu, ekomi likambo mosusu. Tala ye, barebele bango wana, barebele ya M23 na ba FARDC, pièce contre pièce, pièce contre pièce na Kibumba. C'est lundi 12 décembre 2022, na Kibumba, M23, MONUSCO ainsi que FARDC. Mawa na Kibumba, pièce contre pièce. Nalobaka na tina. Okay, I hope kila mtu yuko. Let us have one meeting, please. Ayez une seule réunion, s'il vous plaît. We are co-chairing this meeting with Colonel Imani. Nous sommes en train de co-présider cette réunion avec le colonel Imani. I believe that we have had an opportunity to think through our thoughts. Et je pense que nous avons eu l'opportunité de ressasser nos pensées, nos idées. And what has been discussed. Et ce qui a été échangé ici. I want to thank the team from M23. Je vais remercier l'équipe du M23 et tout le monde. Because I've seen respect in all of us. Je vis le respect mutuel. I have not seen somebody shouting. Je n'ai vu personne crier sur l'autre. And that is the spirit, and I would encourage. C'est l'esprit que j'aimerais encourager. High note, so that the Congolese people, because today we have to issue a press release. Les Congolais, aujourd'hui, nous allons avoir. Person is here. Also, our media they are here. What do you Pasi pe mawa. M23 na Kibunda, c'est lundi. Aujourd'hui, c'est mercredi le 14. Lundi, c'était le 12. Bavandi na FARDC. Qui est le commandant suprême de l'armée? C'est Tshilombo. Un terroriste. Azoboma, c'est koboma. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Tshilombo azoboma, c'est azoboma. Le président nommé le plus faible d'Afrique. Peuple congolais, totelema. Peuple congolais, totelema comme un seul homme, tobengana Tshilombo. Un peuple se libère. Trop, c'est trop. Nazosenga na Nzambe azwa molimo na yo. Tendre Père, tu as dit dans ta parole, l'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Éternel de gloire, souviens-toi de ta parole qui déclare, tu ne laisseras pas les coupables impunis. Seigneur, retire l'âme de Tshilombo. Tu retires l'âme de Denise Nyakeru et de tous ceux qui causent la mort du peuple congolais. Au milieu des peuples congolais, il y a de tes enfants comme moi. Seigneur, tu as dit dans ta parole, les ténèbres ne régneront pas toujours. Cet incirconcis qui prétend être circoncis, il n'est pas des nôtres. Seigneur mon Dieu, mon roi, envoie ton ange, même aujourd'hui. Seigneur, je te demande, car tu as dit ce que désire le juste, tu lui accordes, de retirer l'âme de Tshilombo ainsi que de Denise Nyakeru. Ce sont les porte-malheurs de notre République. Seigneur, je t'en supplie, accorde-nous un nouveau Congo, un nouveau régime. Seigneur mon Dieu, que ton esprit puisse, alléluia, animer la jeunesse de force, comme David, afin de libérer ce peuple. Père éternel, tu m'as toujours exaucé. Je t'en suis reconnaissant, toi qui es Dieu. Tu n'as pas fait un coup d'état pour devenir Dieu. Tu ne t'es jamais autoproclamé éternel. En aucun jour tu seras appelé prédécesseur ni successeur. Tu es Dieu et tu le resteras. Tu sièges au milieu de louanges et d'adorations. Seigneur mon Dieu, tu te revêts de lumière comme des manteaux, tu étends les cieux comme un pavillon. Tu prends les nuées pour ton char et tu t'avances sur les ailes du vent. Du vent. Père éternel, tu habites dans une lumière inaccessible que personne n'a jamais vue et ne peut voir. Sois magnifié, glorifié, loué et exalté à jamais pour avoir retiré Tshilombo, pour avoir retiré Denise sur cette planète Terre. Je t'en suis reconnaissant dans le nom de Jésus. Amen. Mikolo na bino etikali ya kotanga Tshilombo. Je suis le prophète surnaturel, King Élysée. Peuple congolais, botelema. Na Lubumbashi, bobima bino nyonso. Opération toyebi bandako, bokende kotika ba lettre na ba motocycliste ya UDPS, na ba membre ya UDPS. Oyo nyonso aza moluba qui n'est pas membre de l'UDPS, botika ye. L'infraction est individuelle. Mais oyo nyonso azali membre ya UDPS na Kasumbalesa, na Lubumbashi, partout na Katanga, botikela bango ba lettre, bolobi opération bozonga Mbujimayi. Soki batie mutu makasi, un peuple se libère. Prenez-vous en charge, jeunesse katangaise. Moluba nyonso ya UDPS azonga na mboka na ye. Les autres baluba botika bango. Bazonga na mboka na bango. Kyungu moto aboma ye Tshilombo na Denise. Aboma na mwana Kyungu na ministre provincial ya Inafec. Lelo akomi na Moïse Katumbi Chapwe. Lelo alingi asisa ba leader nyonso. Pourquoi Joseph Kabila avandaka na Kashamata? Mpo ayebi déjà plan ezalaki établi, bakotela ye kuna na Kingakati, baboma ye. Donc alingi asisa ba leader nyonso. Le général Munongo, bakanga ye depuis le 11 février de cette année, aza na ANR katangais. Général Yav katangais, il veut exterminer le peuple katangais. Okokoka te, yo nde kokufa. Je le déclare et décrète au nom de Jésus. À la prochaine.